Well, ba tata ba mama ba ndeko na pesi bato nyonso mbote o ba kolanda direct ya lelo ngai komona nga Clarisse Akwala na direct ya lelo tokososolisa bato o ba kolanda oyo baza na capacité ya kolanda eloko nini politique ezali nini politique oyo eza na kati ya Congo ezali nini ezo tambola ndenge nini d'abord ezali na la franc-maçonnerie ezali nani na la franc-maçonnerie qui dit franc-maçonnerie qui dit ba loge maçonnique ba loge eza motindo na motindo ezali na ba rose croix ezali na ba franc-maçon ezali motindo na motindo donc soko moni na kati ya Congo Brazzaville to vanda kana Congo Brazzaville boku mona ke ezali na ba loge maçonnique oyo ya Sassou Nguesso oyo ya Jean Dominique Okemba oyo ya Nzon Mathias oyo Marian Ngouabi pe azaki na ba loge na ye bango bazaki bato ya Rose Croix. Maintenant, qui dit ba loge maçonnique, wana qui dit ba symbole. C'est-à-dire, il faut que yeba ko comprendre ba symbole, ezalini. Symbole ezalini, ba symbole ezali lokola drapeau ya Congo ya vert jaune rouge elinko lobanini. Ba armoire mindoki ya Congo oyo elinko lobanini. Hymne national obatiaka wana elingi ko lobanini. Faut que yeba biloko wana. Opposition elinko lobanini. Pona nini balobaka ke bato ba gagner na election na 100% ezali code. Tango bango bazo lobaka son modake na election législative a gagné 100% elingi ko lobaka 100% wana ezali code mobimba. Parce que na kati ya Congo ezali na bato oyo bazali 100% étrangers. Maintenant bato bazali 100% étrangers oyo ba yaka ko bwaka bangunda na kati ya Congo bango wana bazana code na bango et code na bango ezalaka 100% so bino yoki ke 100% elingo lo bako 100% étranger azali congolais te azali moto ayaka na koyaka azali moto ayaka ko bwaka ngunda ayaka ko bwaka ngunda maintenant eloko ya koyeba ezali nini c'est-à-dire il faut koyeba franc maçonnerie ezali nini ba symbole ezali nini opposition ezali nini ba election ezali nini bon empreinte digitale o bakina kotia kawana tango bakina ba election tina nango ezali nini maintenant to kolaksa bino ndenge nini Congo eko fonctionner tango yulu aye le 12 août avant yulu alongola batie oyo pe batie ba mokele mbembe oyo na ba elephant oyo Elinko loba ke oyo 100% étranger, c'est-à-dire mokele mbembe a wuti na Bretagne, ba français moto ba yena ye, mokele mbembe ya rouge oyo. Ba elefant wuti na Côte d'Ivoire. Parce que na mboka ya Congo wana ezali mboka ba ngo. Ya ba panthère, ya ba léopard. Angwana bino zo mona na Congo Kinshasa ezali léopard, na Congo Brazzaville baloba ngo. Kungo. Luango. Ngo. Ebimi. Moni. Donc, wane zali, place oyo, bango, bako vanda, bango, ba panthère, ba léopard, ba félin, bako vanda. Angwana omona soko, epa ba teke, ba lobako, nkwe mbali, nkwe wane lingo, le ba lion, la cour du lion. Donc, ba félin. Maintenant, ba français, comme balingi ya ko yiba pétrole na Congo ba yiko memasiko yo mokele mbembe oyo bango badu kisi na bango oyo eza kisi oyo eza ba kisi bazu yango na Bretagne ba yena ngo na kati ya Congo bazu kuna na ba bembosi ba yena ngo na kati ya Congo ba yena ngo wana maintenant yulu akolata sultan pona nini akolata sultan
parce que na nzela ya sultan wana yazo kosa bato et yulu azalaki motoyo ake azalaki na kasavubu bango balingaki lumumba te bango bazaki na kati ya complicité ya liwa ya lumumba d'où karma ya yulu ezali nini asali na 1963 ba yembeli nzembo ko yulu a tout volé parce que azaki na kati ya karma makila ya lumumba. Donc qui dit Lumumba wana, qui dit ba makwa ba koyo, yombi opango, azalaki motetela. Ba wuta kuna na RDC. Yombi opango, aza motetela. Mwasi ya Lumumba, komo na ye azalaki Pauline Opango. Angwana ba Wilfrido Nyami wana, ba zali bata RDC. Ba zali bata Kongo Kinshasa, ba wuta kuna ba zaba tetela. Maintenant, siko Mariam Gwabi azali nani? Mariam Gwabi azali Camerounais. Bango ba ye siko yoboe, Mariam Gwabi a ye siko ne idéologie yaba communiste. Ake ko dwa drapeau yaba communiste atye. Akamati République Populaire du Congo atye. Akamati siko yoboe ba armoiri mindokyo ya ye. Ezala ki étoile na sengo, na ba palmier, na marteau. Maintenant, si vous voyez, à tiers hymne national, na yezalini, les trois glorieuses. Akamati, mokondiango na nini, na loma, na tembe, na makasi. Akamati, balongoli, masamba deba. Oye, pe, adjoaki pour mokondiango na loma, et pas ya nani, et pas ya yulu. Donc, ezali kwa na loma, tembe, na tembe. Donc, yulu a ye, alati, ba sultan ya tembe ba ke roboma Lumumba kuna en complicité na ba belge na ba américain na loma wana siko ba congolais pe ba telemelie ba kamati siko masamba de ba tie pe na loma ba lobi yo kozala wana te yo yulu na ba sultan na yo na ba mokaso la taka wana okozala wate obota kabana na kundulupe okotika ke pa mama no kuna na madibu ba longolier ba tie siko masamba de ba Marian Gwabi pe ba salio ya bango group kuna parce que bango bazaki ba Camerounais oyo pe ba ko linga bango na kati ya Congo te bango pe ba salio ya bango tembe na loma ba ye ba vandi wana na loma tango Marian Gwabi alongoli sikoyo biloko ya ba oyo boy alongoli yango alongoli biloko oyo boye ona benga kake oyo ba kisi ya ba français oyo alongoli yango aboki yango na poubelle alongoli ba armoire ba kisi ya ba ya mindele oyo boye oyo ba français aboki yango na poubelle alobi ale dégager akamati drapeau oyo ya vert jaune rouge oyo boye ya séparation alongoli yango alobi ale dégager ayiko longola sikoyo boye ayiko tia sikoyo drapeau ya ba communiste. Donc alongoli drapeau oyo ya vert jaune rouge oyo alongoli yango atie na poubelle atie sikoyo drapeau ba communiste ba atie sikoyo république comme république populaire du Congo devise comme nini travail démocratie paix. Maintenant drapeau oyo bango ya PCT ya rouge wana oyo ezali na étoile na palmier na marteau na sengo et na simakune za rouge ni parti o ya PCT wana. Maintenant PCT botamaki na 1969. Donc PCT te 1989 tango mur ya Berlin ekoyi, c'est-à-dire tango ba communisme ba koyi na 1989. PCTP ekufi. PCT pe koufi na 1989. Bon moni? PCT koufa déjà depuis ndenge ezalaka wana ezalaka cadavre. Depuis 1989, PCT asa koufa. Maintenant, Marian Gwabi tango aye na biloko wana nyonso atye. Donc PCT ezali wana. Bati ko tout pour le peuple, rien que pour le peuple. Bati devise, ya ba armoirie ezali travail, démocratie, paix. Bati drapeau ya rouge wana pona République Populaire du Congo.
Maintenant, en 1977, ba français, comme Bazakina Bitumbana ba français, yé Marion Gwabi, Azakina Bitumbana ba français, parce qu'il y a Longola qui biloko yoboe, Mokele Mbembe oyoboe, ba français, bazo sala Bitumbana yé, maintenant, ba Kamati, Sassou Nguesso, pona, Abunda Bitumbana, Aboma Marion Gwabi. Donc, ba français, ba ko Kamata Sassou Nguesso, pona ko boma Marion Gwabi, ezali lokola, ba belge, na ba américain, ba zui, Kasavubu ba yulu bato bazana kati ba mobutu pona ba boma Lumumba. Donc ba français pe bazali pe kaka na kati ya Congo wana bazui ba Sassou Nguesso na bato mususu pona ko boma nani pona ko boma Marion Gwabi. Maintenant ba yiko boma Marion Gwabi. Tango ba bomi Marion Gwabi bango baza ba guerrier parce que ba français ba yebi que oh eza ba guerrier bango bazali ba tete la ba barbare ba yebi donc ba Pierre Anga na ba Sassou Nguesso na ba Yombi ba bomi Marion Gwabi ba sali comité militaire du parti ba tonyo surtout ya comité militaire du parti wana bango nyoso complice pona ko boma Marion Gwabi ba bomi Marion Gwabi tango bango ba bomi Marion Gwabi ba longoli nani biloko oyo ba symbole oyo Marion Gwabi a chakite te ezali nani kaka wana Marion Gwabi en 1977 akufi na 1991 botala sikoyo ba français ba coopere sikoyo o bango basi ba bomi deja Marion Gwabi ba coopere sikoyo ba sala conférence nationale ba financer conférence nationale oyo boye pona ko zongisa sikoyo Mokele Mbembe bakisi na bango oyobwe pona ko jong sabiloko oyo banani bazali complice na kati wana pona ko jong sabiloko oyo ba okombi salisa ba Jean-Marie Michel Mukoko ba Mirasa ba tonyoso tu obino mona ki na kati ya conférence nationale wana baza ba complice oyo ba français ba sombaki bilozo mona ba Masengo Tiase ba Mudilu Gilbert bango nyoso tu o bazali na kati ya conférence wana bazo pesa bango mbongo ezalaki parce wana oboko yo kasiko mo bimaki boom boom pétrolier boom boom donc mbongo ezalaki akosakana te donc tango ba français donc tozo résumé ba français ba bomi Marion Gwabi ponani ba bomi Marion Gwabi parce que Marion Gwabi akoma ko mona déjà que bazo yibaka pétrole kuna na pointe noire kuna et puis ba français baza malamu te. Maintenant, il y a un peu de reconnaître sous état Oyo, Ezali, état na kati état, Oba Bengi Vatican. Parce que Vatican peut, Azo sal état na ye, mais Azo luka bato bako reconnaître ye, Marion Gwabi yuko reconnaître état wana ya Vatican wana. Or, wana ezaki période Oyo bato bazaki na kati a guerre froide linko luba bato wouti na kati a guerre, nani bazo loba, nani bien bien te, nani basali ba communication bien bien te. Donc, bazali na kati a guerre, mais guerre ango ezali te o ya ba mindoki, mais guerre o bango ba lobanate. Donc bato ba moni ke direction o Marion Gwabi azo kendo yo boe, te bako bote la biso ba français la bako bote la biso territoire o non, ba yiko deside ba bomasiko Marion Gwabi. En complicité na bato ya conférence nationale na Sassou Nguesso na ba Anga, na ba Yombi tout ba bomisiko Marion Gwabi. Ba katye karotide. Ba suse makila tout ba salindenge, ba sala kana film ya Dracula. Ba suce moto makila nyonso tout. Allez. Na 1991 Molili yuko kota. Molili wana yuko kota sikoyo na conférence nationale. Ba nani bazo financer conférence nationale za banani ba français. Parce qu'il faut pas koti sa biloko yo, il faut pas koti sa kisi na bango pona ko simba mboka oya Congo wana na ba kisi na Molili il faut pas koti sa ba kisi yo. Maintenant, bah, il a réussi à faire ça. Il a fait en complicité dans mon Seigneur Kombo. Na bato tout bazaki na kata conférence nationale wana kolongo la terre. Bango nyonso tout bazaki wana. Bazali bato oyo boye. Bandimaki eloko ye kota. Drapeau ya vert, jaune, rouge et zonga. Ba longo li ba les trois glorieuses ya hymne nationale bati la congolaise. Ba zongisi siko ba drapeau oyo boye. Maintenant,
soko tuni bango ko me bino nyoso tu obozaki na kati ya conférence nationale drapeau oyo ezali lingo loba nini bango bakangi minoko lingo loba ko bazali na kati ya complicité parce que aussi longtemps bino bo comprendre te drapeau oyo lingo loba nini bino bozaka na kati ya molili aussi longtemps bino bo comprendre te que me ba armoire o baloba ko ba armoire oyo lingo loba nini ba symbole oyo ya mboko oyo lingo loba nini. Aussi longtemps bino ozaka na kati ya molili bo comprendre ngote bango bazo régné bango banani opposition à l'okuta batati mabiala wana nyoso ba miera saba njo Mathias bango nyoso baza complice yeloko yo basasunge so ba nturu bango nyoso tu bazali complice yeloko yo comité militaire du parti Cobra Kokoy Ninja Ntilulu Obevilois, requin, bangonyo surtout, bazali complice. Les forces des armées congolaises, gardes républicaines, bangonyo surtout, bazali complice yeloko yu. Naba basi na bango, tout bazali complice yeloko yu. Yeloko yu babengi oyo, ba kisi ya ba français oyo. Maintenant siko yu. Bazali na code na bango, oh babenga kabaninga ba 100%. C'est-à-dire, bango ba yebi ke, bo moni, tata ya Isidore ya Tonga. Ako kata batu misapi. Ya awutaki na makambo wana wapi. Awuti na makambo wana kata RS, na kata RDC. Na kata RDC na tangwa ba Belge. Ba Belge bako tinda batu ba kata batu misapi. Tata ya Isidore ya Tonga. Ako kata ba bantu misapi. Mendombo tu na siko yobwe, Isidore ya Tonga. Tata na vyako kata batu misapi. Ako salangoni. Maintenant, pour comprendre le rôle nini ya joué que na kacha ba diaspora. Boko comprendre Roland Levin et tout, rôle nini ya joué que na kacha ba diaspora. Maintenant, siko yobwe, tango ba sali conférence nationale et sili, ba longoli biloko yobwe. Or, na 1991, PCT a sa koufa ki déjà. Bango ba récupérer PCT OEC, koufa OEC a cadavre, c'est-à-dire, batonyon sotou basa na kati ya PCT wana, bazali ba aveugle, puisque PCT ese koufa ki déjà. En 1991. Maintenant, tel a siko li kambo 1992. Mirasa a keko signé siko yo pacte nanani na PCT oya sa koufa. Alobi ke na signé ke pacte na PCT na PCT parce que Sassou Nguesso azalaki l'homme ya situation. Mais bon tout nanani Mirasa yo motozo oro finga Sassou Nguesso na kati ya bino motoro finga Sassou Nguesso boko sokola Sassou Nguesso na kati ya conférence nationale te. Donc bo lobi makamo na kati ya conférence nationale. Bon, si ici. Maintenant, je suis comme moi, que, en 1992, Sassou Nguesso a commis l'homme de la situation. Parce que, si je suis aveuglé, que déjà, Mirasa. Et Mirasa, c'est bon, yo qui comme on a yé. Bon, yo, ka, babé. Il faut que yé, babé, bon, yé, babé, on peut n'avoir comme on a bangou. Babé. Bokassa. Azaliana B. Patassé. Azaliana B. Sassou Nguesso. Sassou. Soissou Ngebeso. Ba Ngebeso eza ba be. Ba Soissou eza ba be. Maintenant, Bokassa eza la ka. Boka ase. Pata ase. Wana tu ba be. Maintenant, Miera ase. Miera sa. Miera ase. Wana tu ba be. Mais bango bazali na katia. Les plateaux, ceux qui binou voyez na France, bozo loba français, ceux qui en Italie, bozo loba Italie, ceux qui en Pen na katia, les plateaux, bozo loba pe kiteke. Miera ase, a keko signé siko pacte nanani, na Sassou Nguesso. Donc wana bango bakumba osala siko yo système ya nini, système ya Sassou Land. Tango bango ba bomi Marie Ngwabiesili, bakumo sala Sassou Land na bango. Bazo sala République du Congo te,
bango basi ba longoli République Populaire du Congo, bango ba récupérer PCT, ba aveugle nyonso wana PCT, bango ba komi ko sala nini, sa sous londe na bango. En complicité na Mirasa, en complicité na John Mathias. En complicité na bato nyonso tout au bazala ki na kata conférence nationale. Maintenant, bitumba o binu bo monaka. O biso tozo mona, bitumba bango bazo bunda. Bitumba bango bazo bunda ngona kata sa sous londe. Nchuru azo bunda kana kata sa sous londe. Njo Mathias azo bunda kaka na kata sa sous londe. Mirasa azo bunda kaka na kata sa sous londe. Mezali système na kata système, me bazala kata sa sous londe. Me liko lobate ke bango bazo lobela makambo ya population. Non, bango bazo lobana ni makambo oyo, bango bazo wanango oyo, bango bazo signe ka ba pacte na mokele mbembe. Na mokele mbembe. Boka nisakate ke makambo ya Kongo ezali tout droit keka tout droit komi lokuta. Maintenant siko role nini parrain ko jouer na kati parce que zali kamba ba loge na kati wana parrain azalaki loge moko na sasungeso. Maintenant role nini parrain ko jouer na kati ya ba diaspora kaka même role oyo sasungeso a jouer ke kuna na Congo role ango parrain ko jouer ango na kati ya ba diaspora role na ye zalaki ko kamata basi ko lala na basi ko lala na bana mibali ko bébé sa basi périné. Et ça là qui rôle oh ya ko jouer la carte diaspora. Et mbongo ko huta wapi? Mbongo ko huta la présidence. Moto azolo wa makambo tout ezali Clarisse Akwalate. Ezali Aristide mo bébé si azolo ba et pas mbongo ko huta. Moi si moko ko mona Rima ako ya ka na mbongo na carte diaspora pa na opesa na parrain. Et pareil ye moko azolo ba ko ngana za na carte loge moko na sasungeso. Et pareil, il n'y a pas de problème à Gabon, à na Congo. Parce que Pascal Isubazaki Gabonais. Azaki avant tout, Moteke à Gabon. Sassou Nguesso Azali Abe Mbossi. Yombi Opango Azali Mota RDC. Azali Motete la RDC. Yulu Awuta Kuna l'Afrique de l'Ouest. Na Burkina Faso. Tata la ya wuta kuna na Burkina Faso. Yulu. Yulu Opango. Yulu. Maintenant, ministre Opango. Wana bato ba wuta na RDC. Ba Wilfried Onyami bazali ba tete la ba wuta na RDC. Isidora ya Tonga bazali peuple sawa. So ba komi na Cameroun wa komi peuple sawa. Bazali kaka ba tete la wana. Ba kwa ba makwa. Ba bina kabe Congo. Et bah, tu n'as jamais que ça va démocrate, parce que bah, on va ça guerrier, bah, on va sucer que ma kila bat. Alors, donc, tango, biloko yo se koti et vandi, allez, biloko yo, on gana benga kaba armoiri oyo boe, ba symbole oyo boe, oyo wouta na France oyo, et zali rouge lia kabato, et lingi kaka ma kila bato. Allez, botala siko e pa yo. Ba Congolais comme ka ba guerre na ba guerre. Ba guerre na ba guerre. Donc tembe la tembe. Tembe na tembe, tembe na tembe, tembe na tembe. Parce que ba guerrier bazala kati ya tembe na tembe. Bango bazala kati ya partage te. Bango bazala kati ya communication te. Bango bazala kaka na kati ya tembe na tembe. Maintenant, eloko oyo batu balinga ko sosola kati, il faut que tala toujours. Soki bino bo lobi yulu. Yulu azalaki na basi boni e ba basi yango bazaki banani. So bo lobi masamba deba. Masamba deba kufa ndenge nini? Azaki na mwasi ya nzinga nini? Maintenant siko tango tokokota siko na Marien Gwabi. Marien Gwabi azaki na ina mwasi ya française. Après akomi na mwasi ya mukongo. Abota pe banana basi ba vili. Wana pe ifoko lobela kango kotala kango. Maintenant Sassou Nguesso aboti bana na mwasi oba bengi dira aboti azali siko na mwasi oba oya azali na ye oba benga kanani Antoinette Sassou Nguesso Luemba oba kanga Congo. Antoinette Sassou Nguesso Luemba akanga Congo na Sassou Nguesso ou bien Sassou Nguesso ajaye en otage parce que yepe mama bikoko mama ba mbumba mama bakisi
oyo bako leka partout partout ko jola kisi moto azo bimisa dossier ngo zali nani souche la ti poati dossier bakisi o bango bako kena ko lokota partout partout moto azana dossier ngo zali souche la ti poati. Et maintenant jeune Afrique Soudan français wana ayiko sala ba vidéo ezali wana na internet wana que bino moni ba loge maçonnique oyo ya Congo e ba sala ka sorcellerie bango ba sala ka makamu mususu bango ba sala ka sorcellerie na kati ya ba loge na bango wana Soudan motazoloba ya jeune Afrique wana. Maintenant politique bango ba sala ka zawap ezate ba sala ka sorcellerie basar bakisi mosala bango luka ko bakisi nyoso tu ko kangana mabota ya bango moko mabota mota kangi mabota na ye kaka pona za la première dame ese bo solanda mota kangi mabota na ye pona aza la première dame mota kangi mabota na ye moko pona kanga aza la première dame ako linga Congo non. Angwana bino zo mwona luemba, grass luemba. Akeko longo la bilamba na le bistrol. Na nini? Na drapeau ya vert, jaune, rouge. Et puis, ba combattant, na, ba combattant, ba esclave, oyo. Ba zalaki deja aveugle par nani? Par parrain. Oya mema bango nyon sotou na katia ba loge na France wana. Et puis, ba komiko loba ke, oui, azali, asali malamu. Tolobi na bango soka sel malam bo jo basi na bino ba makango na bino bana na bino na batata mosi na bino na bakoko na bino ba kolunga bila mapona sasunge so longo pare asa aveugle ke bango mema bango nyoso tu na kata ba loge masonique. Maintenant tango pare en kufi John Benit na ba fai monama ba ke ko kunda siko pare na drapeau oyo ya vert jaune rouge bakeko kunda drapeau bakeko kunda parena drapeau ya vert jaune rouge ça veut dire bami kundi bango moko parce que bazaba aveugle parce que déjà parrain ye moko asa aveugle ke bango parce que role oyo sasunge so azo sala Congo role ango parrain zo juango na kati ya ba diaspora. Azo bebi se ba perine ya basi, na ba perine ya mibali. Ba perine zali muscle o ezaka na sima. Perine, azo bebi se bango. Azo bebi se ba fai monama. Azo bebi se ba basi oyo, ba Gertrude Malalou, ba Laurent Louis. Azo bebi se bango. Maintenant, c'est quoi? Parce que, oh, tout est à ma riposte. Et, oh, est à ma riposte, on appelle ça à la banani, na Laurent Louise, on appelle ça à Nini, na nani, na Luemba, Rodriguez Luemba, na Luemba Grasse, alias Ngolou d'Afrique. Tete de Bicos. Et ça, nani, et ça, kaka moi, si, oh, yobwe, André Rodriguez Luemba, bato ba kanga ba bloka Congo. Ba Luemba wana. Oh, ils allaient par riposte. Oh, on appelle ça ça. Ils allaient riposte. Maintenant, bon, bas là, bas diaspora, mususu, kuna bakumo liana entre bango. Parce que bango nyoso wana bazaki na kati ya conférence nationale. Bakumo liana entre bango, na bas diaspora Canada kuna, bakumo bunda entre bango kuna. Pona nini? Parce que bango moto balingaki, bazong sabiloko yu, biloko yu. Basali na kati ya diaspora et puis bango ako bazaki na simanani ya Pascal Isuba. Bakima kima na ba Canada kuna soko lingo ngwata bango tuni bango ka metanga ba guerre wana bino ko jo ba visa ndenge ni boko jo ba passeport ndenge ni pona ko kima. Ni kote wana boko ngwata bango. Batalukuta. Commandant Zaza. Batata na bango na ba Gervais Birangi, ba Joe Curtis, ba changer ba combo pona boti ko yeba ke tata ya Gervais Birangi ezali nani Mabika. Mabika ou yako bouma bato. Maintenant, siko yo boe. Il fallait maintenant que Lucas siko yo ko nir na Clarisse Akpala. Maintenant, bako kamata siko yo ba
grâce luemba wana bazo kamata ba Olga Musutu Misutu ba Bernard Pongi ba Eli Muswampa ba vampire nyo sona tanga kawa Wilfrido Nyami Parek bango tu pona banu na classe za kwala na bilo kuta nga zaki na conférence nationale na binote nga na sala conférence nationale na binote nga na jong saka biloko te parce que zali kamba biloko yo ezali likamba ba armoire ezali likamba drapeau ya vert jaune rouge ba nani bazala kawana ezali ndeli kambango. Donc, bino boko yaka ko linga ko balisa makambo yoko mandege mususu. Maintenant, comme bango baza bato ba loge, il fallait maintenant ba utiliser comme ba Clarisse Akwala ke, asala kana sasu, pona siko bato ba mwan balo bake, Clarisse Akwala asala kana sasu, na lubi telo kutana bino. Clarisse Akwala azali Akwala. Clarisse Akwala azali Akwala. Donc, bino boko yoko django, bo yoko tiango na kata system la bino lokutate. Basuki. Bako tuwa mwasi ya Olga Musutu wana. Pona siko yobwe. Deja programme zali ndenge nini. Ba bebi sa misala ya Alema Banku. Ba bebi sa misala ya Norba de Paris. Ya Clarisse Akwala. Nabino kuta nabino. Bozana lo kuta. Bozana lo kuta. E basuki. Boyogi no. Boyogi ke. Ma banque a bimi si livre sika. Bon yoki ko ma banque a bimi si livre non. Voilà. Bon mona biloko o Norba de Paris a ko bimi sa non. Oyo. Bantio. Oyo bo bazala kati ba musée. Musée zali boloko ha. Musée tango balwa musée zali boloko et pas yoyo ba kanga ba ancêtre. Ba ancêtre de lumière bien sûr. Tango le ba ancêtre ya ba ancêtre de lumière ba kina ko tia bango na kati ya musée. Pona ba ko tia moi mbongo na bango. Oui. Et moto azo lo bango zali nani? Ezali Simon Kimbangu. Mta ko loba yiba biloko nyoso tu bakena nangu kuna e bino so bokena poto e sengeli bo luka biloko angu siko tu suzu yangu o bantio baloba ka batekete baloba ka bantio boyoki baloba ka bantio metono na jungle le solo ya Mariam Gwabi na jungle le solo ya Sassou Londe. Donc maintenant tang ba bomi Mariam Gwabi ba katie carotide ba suse makilane tu bango ba komosa la Sassou Londe na bango na katia molili. Mboka koti mo lili puisque étoile basse longo l'étoile mboka siko koti mo lili en complicité na bato ya conférence nationale bato baloko biso tozali bo opposant biso tozala kati ya ba diaspora tozo sa mosa lokuta munene biso tozali première dame lokuta munene bato ba tekisa mabota na bango pona kozwa titre ya première dame ezali grave makamuna zolo ezali vraiment grave ezo wuta na bango moko yangwana Bobe Baka lubaka alobi boy la première personne doit être ta personne parce que Bobe Baka vivre makambukuna tatana ya zana kata comité militaire du parti Bobe Baka za traumatisé azoloba tozo landa Bobe Baka ndinga zolo. Parce que zali mwana oya botami na kati kuna na kati ya mafia wana na kati ya makila wana na kati ya buzoberi wana na kati ya Kongo wana na kati ya biloko mabe wana azoloba. Donc ezali pona koloba ke makambo nyoso tu na zoloba oyo boye ezali Clarisse Akwala muta zoloba ngote. Ezali deja koko mama wana, ezali deja koko mama wana, me batu bazo sala sombla ke tozo mwana te, me paske boza bata system wana. Ezali system na katia system. System, ba system. Ba system na katia system. Yangoyo, ba system ezo bima. Ba system na katia system ezo bima. Ba system. Maintenant Céline Ngwabia zanani.
Céline Ngwabiaza Mamboshi. Maintenant, question est là retourne que pendant nini mi balle Mamboshi, bakena ko bala kuna na pointe noire, pendant nini bakena bala siko ba Congo. Question est la place wana parce que pendant nini ba Congo ba Congo ba linga ko laxa toujours à côté oyo ya Sassou Nguesso. Mais ba laxa ka moi si o Sassou Nguesso a balité. Balaxa moi si oyo Marie Ngwabia balakite. Mais parce que ezali pe système mobimba. Ezali système la kati ya système, c'est-à-dire au moins la moto mo Congo sera zo sala analyse naye. Akolinga ko éviter siko ko laxa, Céline Ngwabia zalaki nani? Azali Mamboshi. Antoinette Sassou Nguesso, azali Mamboshi, azali nani? Azali Mouvili. Awuta wapi awuta na bene. Munari tongbati ye awa to munari ayiko zwa toto epa ya cimetière o ya Pascal Isuba awa bangbati yawa bimila polela bina poisa azali nani munari azali nani c'est pas parce que azali ko bino lobi ko ah azali motamu yondi lokute okoti l'école na muyondi oza motamu yondi te et l'école moko ezalaka kuna na muyondi ezali l'école oyo eko formé ba enseignante na katia muyondi école ango ezalaka toujours ba Antoinette sa suba kota ba l'école wana base belé ba leka na nzela l'école oyo nga nazo lobo oyo ezala katia muyondi oyo boye eko formé ba enseignante boye be loko nini leka na il faut na fouiller na retourne siko ba bembe nyonso tout bino boye bi siko oyo avion oyo ekoya ba militaire nyoso bazaki na kati avion ngo bakufa bino oye batina ba militaire wana bako bimana basi oyo bazalaka na kati l'école oyo ngana zo lobo oyo kati muyondi oyo ba militaire wana baye na kati muyondi baye kotala ba basi na bango bazana na kati l'école ba enseignante wana na l'école wana ya ba enseignante maintenant tango basisi puisque l'école ango zaka basi na basi. Donc mi bon la bango ba yako tala bango. Et tango ba makango na bango ba kopen na bango ba yako tala bango. Ba kopen ango ba militaire ba koti siko na kati avion. Wana basi ba meli deja ba bok. Basi ba meli jama sanga. Basi ba sali ba fed na ba basi na bango. Oyo basali wana. Ba koti na kati ya na kati avion. Ba pumbu olio ba kenda. Ba komi ko plane na likolo ya l'école oyo ya ba enseignante oyo bu. Donc ba makango na bango ba ko plané na se trop na se allez bako tout anana ba nzete kuna allez avien ko panza na bango nyoso bakufi mote peli muyonze nyigani ba militaire bakufa kuna pona nani pona basi ba enseignante oyo pona l'école wana. L'école wana ezana karma monene. L'école onga nazo loboyo. Oye ba enseignante na kati ya muyondi wana. Ezana karma ya monene. Ezana karma ya monene. Ba militaire wana ba kufa na kati ya moto. Pona basi wana. L'école wana ezana karma ya monene. Maintenant nazo tu na siko na batonyon so tu. Oba saka makelele na kati ya ba internet hao. Bino bozo sala ma kelele soko sa banalize. Bino kanisi ke internet Facebook basala ki yango pona boya ko sala kaka ba makelele. Non, esengeli bo sala banalize. Pona nini basi ya ba vili? Na basi ba mboshi, basi ya ba Congo ya ba lari. O bino benga ba lari nga benga ke baza ba ntundi, baza ba Congo. Pona nini balanda kasikoyo ba assassin o ba bengi ke baza ba mboshi. Parce que likamango il faut ko lobelango siko. Pona nini motefa ki nako bloke mabota na ye? Pona siko yo titre ya ki premier dame? Pona nini? Pona nini ba luemba? Ifuba ki nako bebi sabana anga na ba perine? Oyo siko yo, kombo ya mobali yango siko nani? Ale luemba makoso, ale luemba makoso na kata pointe noa. Azo bebi sabana perine ya bana. Ya bana basi na bana mibali. Pona nini bozo bebi sabana perine ya bato. Pona nini bino ba Congo so bozo sa banalize na bino bosa ba analyse à deux poids deux mesures. Pona nini bo lobela kate ke
première dame à Zamovili. Poni bo le belakate que basi ba militaire nyonso tout ba kina ko bala kuna e pa ba balari ou bien pa ba Congo poni bo le bangote poni bo bomba ka place wana parce que bozana soni parce que mota asimba ka foyer asimba ka mobali ezaka basi donc bato ba kangambo ke za basi ezana ni basi ba vili ezana ni basi ba lari ezana ni basi ba ya ba Congo. Parce que la République du Congo n'est pas tirée au. Et maintenant, tous ont l'obat bien. Basi ango bazali. Basi ango bazali na kati ba diaspora awa. Comment la bango ezaba Laurent Louis. Comment la bango ezali banani? Basela Lutaya. Ba Flavie Louya. Ba Emmanuel Manene. Ba Brigitte Aliena Alienation. Ba Sicilienne Kapati. Ba Olga Musutu Misutu. Gertrude de Malalou. Karina Itula. Misele Corina. Karina Itula. André Rodriguez Luemba. Tete de Bigos. Ngoma Flavie. Ben donc ya Congo ba bimina polele ba bimina po seza basi. Tete de Bigos, André Rodriguez Lueba, kakaye. Ngolu d'Afrique. Grace Lueba, kakaye. Olga Misutu Misutu chemin. Ben donc ya Congo. Lutaya. Basi nyonso tu ba kenako yiba mingbala na la nuit du poule. Ben donc ki. Bosuki. Bosuki nene bino bozali wana bozala kosuka. Ano boyaka na banalize na bino siko. Boyaka na banalize na bino. Boyaka siko yo. Boyaka siko na bakoko na bino. Boyaka siko na banalize na bino. Boyaka na bakoko na bino. Banalize ya Clarisse akwala boyoki yangu. Banalize ya tokomi na air du verso. Tokomi na air yotonomi ya moto. Tokomi na air du verso. Boyaka no ya bino banalize. Bino basa lo kuta. Bino basso bo kote na kata seduction. Bino basso bo kangas. Bino basso bo salasa sou londo ni bino. Basso ba ndoki. Basso ba kedako longa ya bilamba. Basso ba kedako longa ya bilamba na miso abato. Yo fayi monama. Loba siko makamangwa nenge zalaki. Oko loba makamangwa nenge zalelaki. Yo fayi monama. Esclave yo zale esclave. E metteno siko na kosuk sane loko yo. Na kosuk sane loko yo. Eric Mampuya lobi. Eric Mampuya abimisi siko yo diaspora na polele na mpwasa diaspora ya France. Bato bazala kati ba diaspora ya France wana abimisi bango na polele na mpwasa. Tolobaki na binoni. Tolobi ke bazali bata système yango yo siko yo boye. Eric Mampuya iko bimisa siko na polele na mpwasa. Mais avant Eric Mampuya ko bimisa na polele na mpwasa. Moto asa bimisa ki na polele na mpwasa ezaki nani? Ezaki Mandiono. Armand Mandiono asa bimisa ki deja na polele na mpwasa. Après na era o bakisa, moto ya ko bakisa ni nani? Evra Nango. E siko obwe, moto ya yi siko ko tuta bango siko ezana nani? Ezali siko yo Eric Mampuya. Ardos Masamba sa beta ki deja guitare. Asa abimisa ki deja ba commandant Zaza Union des sorciers Congo na mpolele na mpwasa. Bato bako tuta bato na kati ya nani yo. Maintenant Eric Mampuya yiko loba. Alo wapi bango bata diaspora na yawa na kati ya diaspora wa. Wapi batangu. Baza isute. Baza isute parce sekele na bango se moni sami. Sekele na bango zala ki perine. Sekele zala ki Eric Mampuya, sekele zalaki ko, bako mema bango na kati wa loge kuna, e sekele zalaki ko, bazo bebi sa bango perine, bako mina soni. Boke nako tala na le 17h dimanche, basali emission kuna sur la franc-maçonnerie, boke nako mwana sigo bato ba pakati. ba franc-maçon ba loge, basali li bango, na le 17h dimanche, basali li bango, émission sur la franc-maçonnerie, ba pakati, ba franc-maçon, ba pakati.
bato bazalaki wana ezalaki kaka ba franc maçon te ba apprenti maçon ba compagnon maçon ba pakati parce que c'est que les bimi c'est que les anine c'est que les aliko bino omoni franc maçonnerie bino omoni église catholique c'est que les aliko tango yo zo kenda kuna ezali pana okenda ko pesa périnée Donbass secret en Guana, au Bamba Lubaraque, Soko Yena Kacha, loge n'abuse que le bas sekelete, sekeleni, kopesa Donbass. Bo kenda koyoka petit piment a fongolim pokangonios. Petit piment a fongolim pokangonios. Petit piment a fongolim pokangonios. Petit piment a fongolim poke, oya banani, oyo, église catholique. Boke na koyoka Michel Ntsangu boke na koyoka sikoyo mpusi Ntsangu bafungoli poka ngonyoso donc na kati ya Congo ezalaka na politique te kuna ezaka politique te sasunge so le 10 juillet à lobibwe alobi na omoni omoni biso biso to salaki politique a monyato politique a lokuta to salaki yango ebana na biso pe bakosala kaka politique a lokuto yo politika munyato politika ya makila bato bana na biso bakosala ngo alobi ango le 10 juillet maintenant bokomona na kati ya video ya le 10 juillet wana bokomona banani bazana simanai maintenant Jacques Sokuya lo bakine Jacques Sokuya ayako bimsa pokenyoso Aho bimsa ndenge ni babuma kinchuri nchuru ndenge ni baliaki nchuru ndenge ni baliaki ye baliaki ye balia au cannibalisme alaksi ndenge ni baliaki ye cannibalisme alaksi ndenge nini kuna ezalika ka en roule en beba kuna ezalika ka makamba perine kuna ezama kamba perine kuna ezama kamba Donbass Jacques Sokuya sa bimsa ki dossier wana dossier a Jacques Sokuya. Donc PCT sikoyo boye a sa koufa déjà depuis 1989 PCT a sa koufa déjà maintenant siko bino nyoso tu bozaka na kata PCT loko ni bino sala kuna bozaba ba cadavre boza ba aveugle boza ba cadavre ba cadavre bino bata PCT est-ce que bokoki ko kena ba législative ne loko ezala kate est-ce que bino okeko okene ko sala ko biso doko kena bina be election ne loko ezala kate bo tuna ne dav dav mafula yo ko sala kanini kuna kuna PCT PCT asa kufa deja depuis 1989 PCT asa kufa capitalisme se boma deja communisme depuis kala maintenant si ko biloko nyoso tu etoile oyo boy Marie Ngwabi amemaki balongola ki ango deja depuis 1991 maintenant awa siko bilmo ko sosola siko yo ndenge ndini opposition ba chati mabiala ba merasa ba njo matias bazana kata molili ndenge nini diaspora zala kata molili Eric Mampuya yo mdozo loba ozo luka diaspora ke diaspora zala kata molili puso bango ba ko luka ko zala ba député ya eloko zala kate ya république zala kate olingo kene zala première dame na république ezala kate yo lingo kene ko longola bilamba na république ezala kate ko longola bilamba na le bistro na république ezala kate yo grâce Luemba bino bino opposition le kuta oba yuko kosa batoko non bolanda boao bolanda boao bolanda komisali sa le kuta na république ezala kate boao mudasali ke ba kise edi ka kuna la le 4 mars ba di ba kise edi ki na kata ba bunker kuna ba ngoto wa salango nchuru alo bango bino yoko seba nani metena siko yo nobe dabira yiko pasola mpoke mobimba abimisi bango na mpole nobe dabira bimisi bango na mpole na mpwasa metena yo John Dominico Kemba yo kenda ko jwa siko ba kisi kuna na kati ya epa ba senegale ya nini titre na ya vice president wana bazo kosa yo ozali aveugle Jean Dominique Okemba. Ozali aveugle au cancer que lobe ko comme président ya Congo. Bazo ko sa yo kaka parce que République du Congo batika osala ngote. Jean Dominique Okemba ko cancer te que yo ozali vice président ya Congo. Ya quel Congo o ezala kate?
Bozo bungena nchuruka ya pamba. Bobomisi nchuruka ya pamba. Boko kangisa mabota la bina ya pamba kletozo luka premier dame. Premier dame ya republika ezalakate. Botala siko bakisi ya ngonyo sezali wapi. Ezali na rompu ya mungali. Na rompu ya mungali ya pamba tiela bino Obelix wana. Wana ni Obelix oe baby saka ba. Obelix wana ni oe baby saka siko yo. Ba perine ya bato. Ba Donbass. Ba tibino symbole ya Obelix wana ya Donbass wana. Rompo mungali, ezali symbole ya Donbass, ya Donbass. Maintenant sikoyo, Andeli Beve, asa bengana sikoyo, mami wata oya zaki nakati ya fleuve Congo wana. Comme to comme na air du verso, biloko nyonso se djonga sikoyo, kuna sikoyo na Bretagne kuna. Et pas ba Jean-Loïc Nani, motaf elf wana. Prison. La Jean-Loïc prison wana. Bangun tu wa yakana biloko. Bato bakao kanga mabota na republiko ezalakate. Bato bako kena kosala beleksyon na republiko ezalakate. Bato bazo kufa na republiko ezalakate. Ezalakate. PCT moyibi. PCT batruyon. PCT ba tokar, PCT oyo ya tricheri, PCT azol luke loko ezalakate. Maintenant soto qu'est-ce que ni singani? Inge singani, lwa na yo lokuta wana, lwa na yo moyibi, osuki yo za mwasa lokuta, yo